nzamba azobatela biso na système ya Fati Beton oyo alingi mboka oyo alingi congolais oleka ye moko nzamba batela yo omela seko na seko Mobutu alobaka sese seko mais Mobutu akufa mais yo Tshisekedi yo tozala na yo ata soki ti wapi mpona biso tobandaki kozela fete pena ya malamu fete ya malamu na mboka oyo tomona Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alati teni solo ozwi tuma fayulu makatumbi bango nyonso wana na moto akokisi na 38 aza te mpo biso tosali liti ya 37 ans kozala presse te biloko basi balambi ezosengela congolais nyonso basani na ye atokalia moi je te forme eza na bawenzo soso ya wilki eseki ntina 1300 francs congolais fimbo kekele Tshisekedi abeti bango donc moto akozanga discours suni po yango nde tongala nzoto po yango nde tongala nzoto tokolia nde nalobi tokolia nde alosenga na bacongolais nyonso botonga toilette ya chambre salon ata Kabila Kazembekala akokangama eloko Félix Tshisekedi auti kosala lelo na Kagame ezali victoire mpona peuple congolais bazoba mosusu bazoleka na télévision baswadiza bapoliticien bazoloba ke Tshisekedi ake kofukamela Kagame aoke Kagame na Museveni nde baye kofukamela Tshisekedi Jantini Ngobila aya kosunga mokonzi ya mboka te soki tozwi bagouverneur mabe na mboka oyo ezali mpe bajantini Ngobila 535 personnes bakufi na yumbi ezali même kopa ye nango na Kinshasa mpo eloko oyo esalami mokolo wana façon Ngobila afingisi mokonzi ya mboka na biso nanu Tshisekedi afingama ndenge wana te omoni charge Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza nango soki bapesaki Martin Fayulu me mboka oyo esepela moto mpe kongo elingaki ezala te bazalaki na baplan ya mabe ye wana ke kotala Kabila po aluka Kabila asunga ye na 2023 ozwi lokola Israel Mutombo alobaki makambo ya Mbujimayi nasengi na Israel Mutombo avoyage sikola Mbujimayi amona ndenge banzela babandi kosala soki akolanda ngai soki alandi nga ameki koloba nanga bétise nakodemontre bino ki ye Mutombo aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le nazarien lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kandelobi kolake mapapu masope mafuta tokokesika na olongo na nzambe oyo babenga na makoni Voilà, balandi nyonso bozwi suivre bakoko na mission na kati chaîne na bino les Nazariens TV. Merci vraiment pour la confiance au PC mission. Je dis encore un grand merci na Emoro Mama Tiffany pour la confiance au PC na dio. Je dis encore un grand aussi merci na équipe mobimia ya les Nazariens TV na moni wana Alain na sima ya régime ici vous allez merci et belé pour la confiance au PC. C'est votre humble serviteur Dadi Mukwa na émission na bino masolo ya mboka o toujours to message toujours ko beta na bino. Ko beta ngo vraiment na président ya parlement de Buna kati ya Ethiopie président Edi Kankou. Wazali président ya base na Ethiopie ne to soane par rapport ya mambo kana ezo se passer na senga na Yves Oza sima caméra microphone wa caméra na présenter mino invité na ya mukolo ya lelo. Bonjour président Edi. Bonjour Ndeko. Bonjour Ndeko. Santé ndeni président. Nangola nzambe ça va, nzamba zobatela biso na système ya Fati Beton. Oyo alingi mboka oyo alingi congolais oleka ye moko. Po nzamba pesi biso pena mutu. Oyo alingi pena mboka oyo alingi congolais koleka ye moko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nzamba batela yo omela seko na seko Mobutu alobaka sese seko mais Mobutu akufa mais yo Tshisekedi yo tozala na yo ata soki ti wapi mpona yebi ke baaméricain bapesaka moto mandat te bapesaka moto mission ya yo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ekoma oredresse Congo ozongisa yango pena place esengeli Congo ezala surtout bakongomani oyo bazali libanda même biso bao tozali na kati to trouver valeur wana oyo lelo ekomi
oyo kala ezalaki oyo kala bengi ozairwa likambo ya soni congolais mutu ya soni mais lelo grâce ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na bandeko na biso baza libanda bazolandanga nayebi ke boyebi ke lelo valeur ya congolais ezongi mpona Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nzambe abatela ye toza bien ok voilà vraiment président Edi tokota maman na sujet autour de la micro le président Edi tomoni lobi ezalaki fête ya mboka le 30 juin nde toyebi ke lelo ozwa indépendance par rapport ya wana nde s'est passé na lobby etant que combattant omonaki yango ndenge en tout cas biso tobandaki kozela fête pene ya malamu fête ya malamu na mboka oyo tomona Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alati teni comme commandant suprême mais malheureusement maladie oyo toza nango oyo oui efrappe bato nyonso partout nde esali ke tokoka kofete te mais nzambe akosunga po Tshisekedi tokozala na ye ntina 2040 comme président de la république na mboka oyo nazokanga bomba ti 2040 nalobi ti 2040 akozala mokonzi soki mpe alembi tozwi moto ayi dps totie eza te pouvoir na biso eza code ya famille c'est-à-dire oyebi bakongo nde bazalaka code ya famille soki oyo akufi tozwi mosusu totie soki Tshisekedi alembi tozwi moto ayi dps totie soki ye mpe wana alembi tozwi totie donc pouvoir na biso tokotika yango te est ce que oyebi ke lelo mpona kokoma président na mboka oyo soki oza opposant il faut 38 ans soki oza 38 ans d'élite te nayo koma président eza te soki ozwi tuma fayulu makatumbi bango nyonso wana moto akokisi na 38 ans eza te mpo biso tosali lite ya 37 ans donc mpo lokoka kozala candidat président de la république il faut 38 ans d'élite lelo donc ezokota déjà mpo ekosalama. Ok, merci vraiment président Edi tometa maman lisolo par rapport à biloko kolia babaki no biloko kolia ekokita tozela tokolia bien le 30 juin mais jusqu'à là biloko kita ekitité ezaka ndenge ezali ok et comme en plus sur matin sur foidé qu'est-ce qui se passe beko kozala pressé te biloko basi balambi ezosengela congolais nyonso basali na ye atokalia moi je te forme eza na bawenzo soso ya wilki eseki tina 1300 francs congolais soso oyebaki ekomaki na 8000 mais lelo ekomi 1300 francs congolais tambola oza na caméra tambola mpo komona bato nazoloba na yo bato oyo balingi biloko ekita te eza conglomérat ya basorcier ozwi fake ozwi fayulu ayebi te oyo eza fimbo kekele oyo Tshisekedi abeti bango donc moto akozanga discours babomi bakongolais na nini na mboka oyo eza likambo ya voyage likambo ya libomo batortire congolais na mboka na bango ministre oyo ya commerce autaki na Namibi auti kotala ministre ya commerce autaki na Namibi kotala bapri ya biloko amoni prix bandeko bazosomba biloko kuna non oyo awa bazotia biloko donc prix moko oyo ya makasi nyonso batortire bakongolais chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akendaki mpe na Namibi akende fois mpona kokopere nazopesa information oyo soki oza na bato na bakongo benga baye biso des centaines de conteneurs oyo na minute ezali oyo ezali déjà mpona biloko wana c'est-à-dire l'état décidé que carton ya soso ezala moins de 10 $, oyo ezalaki 21 $, carton ya Thomson 17 $, carton ya mbanga oyo bipanzi oyo nini nyonso kiti c'est-à-dire eloko ekokoma cher na Congo ezalaka matembelela pondu na bandunda na betinara wana nde ekokoma cher na biloko etali o misuni mpo yango nde tongaka nzoto tokolia nde nalobi tokolia nde nalosenga na bakongolais nyonso botonga toilette ya chambre salon soki libumu ezala moke mela ata sidi na poison po efongola o libumu po tolia nde tokolia mpe desordre bokenda na bawenzi botambusa kamera feke alingi ameka me baza ndimi yango ministre akweyisa alobi boye oyo akolanda décision ya gouvernement te amukwa tokokwata bango
Ok, merci vraiment, président. Et du coup, tu as affaire, il y a Matata pour nos Sénat, Tissiko, à l'objet, à l'humidité, il y a Matata pour noter. Est-ce qu'il y a aussi un rôle au Banin? Les Sénat, beaucoup l'humidité, à Matata pour nous. Est-ce que porte tous les alliés pour nous, quand Matata pour nous? À l'objet, Matata pour nous, ça mouyibi. Matata pour nous, ça mouyibi. La Sénat, ça va mouyibi. Aujourd'hui, Sénat congolais. Nalongoli mutute nalobi basénateur baza bamiyibi nyonso babatami na Sénat y compris na Matata Paul baza bamiyibi toza na problème na bango te chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lelo jebi azozonga awa lelo azozonga awa boyoka sor na bango bolobaki fort que Matata Paul sera arrêté botanga même bamisio tosalaki botangaki baarticle oyo esangi que Matata Paul bakangi mais jusque là Sénat ekolandanga malamu ça veut dire que Matata Paul ne sera pas arrêté. Nalobi na yo boye. Bami bebele ya Congo, hein? Bami bebele ya Congo. Na mandat oyo toza oyo ya kizobazoba ya sangisa bozi ILC FCC ensemble to constituer majorité oyo toza nango na Sénat comme na nini bako permettre biso te to sala musala malamu. Mais pour la Matata Polo, il sera bientôt arrêté. La principe, il sera arrêté. Baouti, Kokanga, Mukondia Beseko, Atami Kombo, il y a M. Modeste Bati. Alors, M. Modeste Bati, Azali peut impliquer dans le dossier Bukangalonji. Matata Polo, dans le dossier Bukangalonji. Baïba Kimbongo à l'État. Le monde a Baïba Kimbongo. Justice à Rokanga Bango, comment c'est la tête que bâti article 140, 107, la Cour constitutionnelle, comme ça pour constitutionnelle, un méga colimbo de la biso et la Kissinini. Et la Kissinini. L'article 107, on a balobi boye. Député. On a olongola humilité na ye ezali te na opinion na ye na assemblée nationale to soki wapi mais soki azali na flagrance asali yango libanda hémicycle esengeli bakanga ye donc Matata Paul aza mokangami amata kita bakokanga ye bakokanga tous les miyibi oyo baza na niveau Sénat nazoloba no lelo bakokanga bango zala na yo calme kobanga te Matata Paul aza mokangami naza si olandi chef de l'état na Jeune Afrique auti kosala discours na Jeune Afrique auti koaccorde un interview na Jeune Afrique alobeli makambo ya Sénat oyo ezosalama na Sénat olie basunga mboka te bango baza kuna basali association ya koyiba bato ya kobomba miyibi ozala calme Matata Paul akoka mpe mbongo akozongisa kamera andimaki bakorekipe mbongo na awa bank bauti korekipe 7 millions ya kamera na awa bank mpe bakonfiske babiloko na ye nyonso eza na nkombo ya Soraya Daida Amida na Shangulume Masaro oyo baza na prison bandako nyonso batiaki na bakombo na bango l'état s'est récupéré ntango soki ozokanisa mosala ezosalama te eza pour la toute première fois tomona na Congo directeur ya cabinet na chef ya président de la République la prison mpe ministre boyebaki ya EPSP Willy Bakonga aza la prison eza na bato ebele baza na prison Matata Paul akobika te aza nani yo oyibi awa oyibi bapesi mbongo olonda masango na bukanga loti meke kobota bauniversité na Maniema eka kobota bauniversité na Maniema toya na makambo ya 1000 école awa tomoni ete ekole moko te Matata Paul atongi na mboka oyo toya na makambo ya bapasserelle Matata Paul tomoni eloko te toya na makambo ya bongo abima 22 millions de dollars mpona koreflexionner palais du peuple bongo anakenda wapi sikoyo yo oza nani Kongo eza na yo ya koko na yo Kongo eza ya biso nyonso il faut peuple congolais ajouir na bozwi ya mboka na ye akokangama bobanga te ata Kabila Kazembekana akokangama. Ok, président Edi Tobeta Toke toujours malem toujours ma carte d'émission Masolo Amoura. Tu vois le président de la République à salir rencontre na Paul Kagame.
mais tout le monde qui n'a pas né les cas qui Kabila bah tout qui n'a pas Kagame bien qui en Kabila qui roluka né moi les solo moi récussion moi y a na Kabila mais il y a Félix Omoni et Bobé en diplomatie par rapport à quoi alobi na yo boye Mobutu na 1972 Kadhafi atalaka na mboka oyo atali ke Congo eza na cuivre lokola Congo eza na cuivre ngai nazopesa Mobutu mbongo po Mobutu akoka kotonga usine oyo ekobanda kosala bakable ya courant Mobutu azwa mbongo wana alia eloko Félix Tshisekedi auti kosala lelo na Kagame ezali victoire pour le peuple congolais. Mais ya Kabila bobayi ezalaki victoire ezalaki juste moi lisolo rencontre ya Kabila na Kagame ezalaki mpona koboma ba congolais ezalaki mpona kobongisa mboka te mais ya président Tshisekedi landa toza en Afrique ozwi lelo ba opérateur économique congolais oyo bazovivre actuellement na est ya Congo soki alingi akende koteka eloko na ye na bamboka wana ya mopanzi wana taxe eza makasi. Félix Tshisekedi a aussi signé 3 accords avec Kagame. Na bakor wana eza bakor oyo ezo apporter bonheur PP ezali te bakor oyo soki ya ndenge nini ndenge nazolanda bazoba mosusu bazoleka na télévision basoi-disant bapoliticien bazoloba ke Tshisekedi ake kofukamela Kagame awa ke Kagame na Museveni nde baye kofukamela Tshisekedi mpe bazobanga bakor wana ekopermettre congolais soko sombi eloko neti na Congo toza na marchandise donc ekotekana par exemple na Rwanda, Tanzanie, Uganda okokende so futi déjà taxe na Congo kuna kofuta eloko te osali mosala na yo ozongi eza avantage pour la population c'est-à-dire Tshisekedi asali nini Kagame oyo abandaki koboma bakongolais lobi oyo azalaki mpona kopie mbongo ya Congo asali eloko Tshisekedi asali nini lelo abimisi na Kagame kizengi c'est-à-dire yo sikoyo biloko bandaki koyiba na moyibi lelo ekomi ke officiel mpo leloko ya Congo ekoka kokota na mboka ya bapara esengeli ezala na voie légale yoyo ekozala su ya makila te totala yo sikoyo oyo sikoyo na nsima oyo akoyiba donc soki oza na besoin or colta o nini eleka na voie légale eza lisusu ndenge ezali ya kala te donc Tshisekedi auti koboma sikoyo kopa bacommissionnaire auti koboma kopa bacommissionnaire oyo bayaka basalaka bamakambo mabe abomi yango ekomi sikoyo makambo etambola normal Congo ya sika eza Congo ya état de droit esengeli makambo nyonso etambola malamu même na niveau ya Rwanda Congo toza bafrère esengeli tofonda malamu na mboka même bavoisin na biso parce que Congo oyo ntango mosusu bino boyebi Congo te Congo eza na bozwi ebele ndeko eza na bozwi ebele oyo bapaye ebele baza na mote so yo ata na famille soki yo oza bien na bana na yo ozoki mpe bandeko na yo te oyebi teke kindoki ebotaka bakoki kobanda kolia lo bana mpe lo mpe bakoluka mpe balia yo il faut ntango oza bien na vie bandeko na yo mpe bazala malamu Congo oyo po tozala malamu na bavoisin na biso esengeli tozala na bakoro ya malamu oyo ezotambwisa biso c'est-à-dire ndeko mpe akoki mpe koya eloko aza nango epa na ye te mpe ase retrouve kobosana te Tshisekedi na Sainte Thérèse alobaka boye jour nga na kozwa pouvoir na mboka oyo na baétranger bakolongwa epa na bango bakoya kosala ezala na Sainte Thérèse ezala na Sainte Thérèse na baétranger bakoya kosala na Congo ta yango ekoki bolanda banyama oyo bazoloba banimporte quoi te tu bapoliticien ya mike lokola mutu lokola epenge un déserteur rwandais oya na Congo leloko politicien congolais kala te tokoyeba bino lwachangi eza na mesa tokoyeba bino. Ok, moi la toute affaire ya Gentili Ngobila, qu'est-ce qui se passe? Le monde ba Congolais baza tellement na kanda pour Gentili Ngobila aya kosunga mokonzi ya mboka te soki tozwi bagouverneur mabe na mboka oyo ezali mpe ba Gentili Ngobila aza gouverneur ya soni mais bino botia ye wana te Ngobila azalaki batie pa FCC Kabila mpona koaccomplir mission ya Kabila IDPS epona Ngobila te aponaki ya mokoloni biso kandida na biso ezalaki lora bato mona bango balinganga Ngobila lokola bazalaki majorité nde balekisa ye yo koexplike na lelo makambo Ngobila asali na yumbi plus de 535 personnes bakufi na yumbi
ezali même kopa ye nango na Kinshasa po eloko oyo esalami mokolo wana façon Ngobila afingisi mokonzi ya mboka na biso nanu Tshisekedi afingama ndenge wana te Tshisekedi afingami na ndenge moko nayoki na pasi na mawa mpona nini likolo Ngobila chef de l'état alobi boye akangi baéglise non akangi barestaurant akangi babar baéglise badiminue bato couvre-feu ezala respecté mpe bageste barrière ezala respecté chef de l'état alobaki te ke na babis bodiminue bato oyo Ngobila asali azwi décision au gouvernement eyebi te aye kosunga mokonzi ya mboka to aye ngai natamboli jour wana makolo natamboli makolo longwa na IEC si koto makolo transport eza te mpona Ngobila sikoyo oyebisaka bato ya ntango ezalaki nini bapreparaki soulèvement populaire soki biso tozalaki ozalaki te même permanence na biso mpo elingi ekoya eza mpona Ngobila te mais bientôt tokoyeba ye yango nazomobilize bakombata nyonso walanganga sikoyo IDPS ezalaka boye te IDPS esengeli ntango tomoni mutu oyo azoderange pouvoir na biso il faut totelemela ye boye to boye te mpo baoyo bakobatela pouvoir oyo eza biso lita omoni 37 ans de lita mpona kokoma na cité de loya ezalaki pete te mais soki olobi mutuka akokoma na cité de loya eza nango facile 10 minutes okomi mais tosala 37 ans mpo lelo tokoma na cité de loya yango tokolinga te mutu akoderange pouvoir oyo biso fo tobatela pouvoir oyo tu soki Ngobila meki kaka kosala bêtise biso nde baparlementaire debu tokolongola ye tokolongola ye mpo tozosepela na ye te makambo azosala olandaki discours ya Martin Fayulu par rapport ya ndenge alobi bapropos na ye par rapport alobi ke non FARDC baétranger baza ebele na kati ya armée na biso et puis abeti société par rapport ya bajip oyo opesi badéputé tandis ke bacongolais baza na banzala bacongolais baza na misala te mais bino bobimisi plus de quelques millions de dollars bosomi bajip mpo bokongo badéputé oyo ye Fayulu mais c'est 666 azoloba makambo ya bainfiltré mais bainfiltré ye mpe aza na kati ye mpe aza na kati Fayulu ye moko aza infiltré Barnabé Kaya alobi clair alobi ke Barnabé Kaya alobi boye Fayulu azalaka membre ya MP majorité présidentielle pendant 2006 eza Kaya moto alobi c'est qu'il n'est pas infiltré ayaka koinfiltré biso na opposition ntango kondo etienne Tshisekedi wa Mulumba azali Fayulu aza infiltré agent aner ya Kabila sikoyo lelo koya kozoloba n'importe quoi o bainfiltré na armée babainfiltré wana ye na Kabila bayeba niti est ce que makambo esalami na Congo eza na volonté Tshisekedi azwi cadeau empoisonné azwi mboka oyo mboka ezalaki détruit partout moko ezalaki détruit partout mais par rapport ya bajip oyo opesi badéputé na suspect okoma na mambo ya jip wana azwi cadeau empoisonné armée toyebi yango biso nyonso barwandais baugandais baburundais baza na kati toyebi yango biso nyonso tu mais eza cadeau Tshisekedi azwaki kokanisa te mpona kosisa makambo wana eza makambo mokolo moko il faut ezwa temps mpona kokoka kosisa makambo wana armée eza lokola mbala moko te omoni charge Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza nango soki bapesaki Martin Fayulu me mboka oyo esepela moto mpe kongo elingaki ezala te bazalaki na baplan ya mabe ye wana ke kotala Kabila po aluka Kabila asunga ye na 2023 mais 2023 ezala makasi ezala makasi mpo komela pema tozala na biloko mibale eza gratuité ya cinéma kutu nazotanga banzela te ozwi lokola Israel Mutombo
alobaki makambo ya Mbujimayi nasengi na Israel Mutombo avoyage sikoyo na Mbujimayi amona ndenge banzela babandi kosala akende sikoyo ezalaki nini Tshisekedi soki abandaki na Mbujimayi kanganga balingaka baloba opouvoir ya Maluba yango abandi na bakongo abandi baprovince nyonso Mbujimayi yango wana ebandi misala barelance ye Mutombo avoyage soki akolanda ngai soki alandi nga ameki koloba nanga bétise nakodemontre bino ki ye Mutombo. Ah bon? Nakodemontre bino ye parce que j'ai toutes les informations sur Mutombo. C'est Israël Mutombo. Nasengi na ye avoyage akende na Mbujimayi atala sikoyo misala ebandi aya mpe na bosolo politiki aloba lelo donc Fayulu atika kodistra peuple congolais baza lisu na discours te baza na eloko koloba lisu te bazala calme 2023 balakisa biso de quoi ils sont capables na makambo ya bajip mais eza kindoki Kabila apesa bato bajip badepute wana apesa bajip ya $86,000 awa na mboka oyo toyoka moto aloba te mais namoni vie mboso afani na assemblée alobi lelo ekokisi une semaine à 3 jours na 3 jours lelo ata député moko ake kolakisa kuna te ngani akozwa te badepute mosusu bazwaki te badepute mosusu bazoloba na télévision bakolakama na assemblée bazoloba na télévision bazoloba boso azozela yoka ndeko yoka boso azoloba boye alobi jusque là nano namoni ata député moko te akosigifie ngai oke naboyi jip bazoloba eza distraction badepute baza bamiyibi baza bamiyibi est-ce que oyebi ke Adolphe Muzitu azalaka agent ya IGF oyebi yango azalaka inspecteur de finance soko olongwa inspecteur ya finance okobanda kozwa la moitié ya salaire est-ce que Fayulu Muzitu ndenge asa boya salaire wa ti lelo azwaka bato wana bazoluka intérêt na bango balukaka intérêt ya population te yango omoni Mamo Tshisekedi abeti bango bon ya makambo ya biloko ya kolia donc tembesili awa tembesili nauti kolakisa yo ake soso ya wilki ekomi na 1300 francs nano esili te tokosoma oti na 800 ekozala nde baaméricain baliaka ndenge baliaka soso ya mobimba yo mpo oki osombi mpe soso na yo moko ya mobimba mama atumbelanga atumbeli yo mama kalingelanga kalingeli yo mama atokiselanga atokiseli yo kaka ndenge kolinga kolia boye to boye te ok vraiment président Edi vraiment tokomi vraiment na suka vraiment ya émission na biso vraiment liloba soki kozani par rapport ya mambo nyonso tolobi et puis opesa numéro contact so bato baposa contact bazwa nde nini ngai nalingaka omoninga ntango oye na parlement boye na parlement okuti déjà tosilisi maire nalingaka pompe bakestion mpo matière ezali ozokata nano ki matière ezali pompe bakestion napesa matière nakola olobi ke tokata problème eza te bandeko bozolanda journaliste akimi journaliste akimi non président edité président akimi te tv eza ngonga nakimi tv eza na ngonga tosalelaka temps nakimi te en tout cas merci beaucoup bandeko nyonso bazolanda ngai nakobanda na ye moko mokolo chaîne Mama Tiffany tozomona soutien na yo te tozomona soutien na yo te tozomona ta appel na yo te na compte na yo mpe soutenir biso ekozala malamu napesi bandeko nyonso bazolanda biso bipai bazwami bambote ebele mais Nzambe atindeli biso mokonzi Nzambe apesi biso mokonzi kombo na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilo oyo aza na bolingo ya peuple koleka ye moko pe bientôt bokosanti ki ye Félix Tshisekedi balobaki akokende este te soki akei bakosala bo ye wana na este afandi te afandi na este nazosenga mpe na Fayulu akende kofanda wana na este totala ye nasengi na Kabila asali 18 atikala kokende kofanda na este te atikala kokoma te mais Tshisekedi lelo alakisi bango aza congolais na likolo nzambe mokonzi na Congo c'est Fatou Beton ye nde mokonzi ya mboka oyo napesi bino mabote bipai bozwami soki oza na besoin
Pour rejoindre le président Edi Kankou, numéro d'Angezali, plus 243 89 32 44 181. Plus 243 89 32 44 181. Wana soko bengi ozire moko président Edi Kankou. Ba soutien na bino pe, ba na Poto, États-Unis, na Australie, na Océanie, Asie, Afrique. Tantôt bozwami ekosala biso malamu. En tout cas, bamote belé pa bozwami pe na ba continue biso nyonso ya parti. Na pesi bango mbote o bazali na vrai IDPS. Oye kamami na Jean-Marc Kabouni na Augustin Kaboué. Non IDPS ya lukuta na lobi vrai IDPS. Vrai IDPS. Oye kamami na président Kabouni na CG Kabouya. Na pesi bino nyonso bamote bipai bozwami. Merci. Ok, voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur, Dadji Mukwaya. Merci vraiment à l'émission. Solo Yamour, toujours ton message, toujours pour Betamandino. Vraiment, toujours là, combattant. Awa, toujours ça, toujours dans l'émission. Et on se retrouve à la prochaine sur même chaîne et sur même numéro. Bye bye. Bye bye. Non, il y a ma kiti, là, ma mesa. Ah, Atania ou Kondoko. Namona yo nachayo na mwamba na minito na kata pena katikata saki ya fufu. Oui, allô est-ce que tu bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que ça on a eu galère na niveau 0. Tout ça là boy. Moi il naza na mbongo vraiment mingité. Mais nazo tchela bino moi mukio naza nango na agence moko boy Nazareta. C'est du sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à Poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pour cela susu. Kuna eza mamba mulongo te. Yesi afuti mbongo kuna partir à Poto biso tozoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yiso mona makama bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango ibandi. Maman. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona mbeso. Poli kamba boye. Na monde na ne salamate. Maman yebisa ngai. Papesi mbongo kuna biso to récupérer biloko ko lia awa. Ya solo boutique Nazareta. Ezali boutique ou ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Nasali poto sunga bandeko oyo même ba oyo baza na peu de ressources comme la boyete bandeko baza à niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si vous avez un bon côté, nous devons nous poto ko sunga yo a ozuka biloko ko lia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face de l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez nango, vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suisse. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nous allons la Congo ici. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez silio. C'est du sérieux. Bangusama ina miso tika bisenga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays. Et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, Ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo.
lelo tokomo yembo nzamba Congo. Peuple croyant docile et social. Naye bisayo makambo sali na bokonzi ya mboka nanga Congo, Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de l'air trente, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Komanakana, les locaux a posé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kati, pour mon peuple délige, comme mon bêta, libanda. Na kati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabate. Po bolingo ekangaki ye libongo. Bolingo ya mboka epesaka place na bangu na te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe na Kimbangu, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moto. Nzambe ya baroi, la prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi. Yondo zalaki na David, yondo zalaki na Salomo. Lelo tokomo mono Kajafati. RDC Bokanaka. Lelo tokomo mono Kajafati. RDC Bokanaka. Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole ekomaka terre promise. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani pete po awangata. Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Banakita kokoma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth. Lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi. Koleke mapapu masopi mafuta tokokisika na longo na nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani pete po awangata. Nzambe ya le